eza boye, bafula eleki. Baya kotalela biso likambo oyo, toboyi ntango ndako ekoyela bato baya kokunda ere tosala mpo moyo baya kosunga biso. Tozolala na bana oyo eza quartier Bangu Bangu, oyo eza mboka sika sika, tozotela fimbu. Aya osunga biso, aya otalela biso, tozomona boye pasi. Tala lupango, tala ndako na nga, tala ndako na alala na nsima libulu. Bayokela biso mawa, biso bato vota bino, tolingaki bino, bosunga biso na makambo oyo tosufri, tomona pasi. Boyokela biso pasi ya biso bamama, tomema bino na libumu pendant 9 mois. Botalela biso likambo oyo, toza na posa ya lisungi na bino, toza na posa ya lisungi na bino. Botala biso na miso na bino ya mawa, biso bato votaka bino, boyokisa biso soni te. Merci. Nazwaki yango nyonso, tosalaki ya mosala wana nyonso, tozotunaka nde bato. Mama Gode, loba oyo eza commune, commune, maman Élisée, commune présidentielle vraiment, s'il vous plaît, po bandeko osi toyoki deja mosusu. Zela to. Zela. Pardon, katana. Yaya, botika makelele ko. Bango oyo. Ese biso moto okotonga mpe na biso toyaka ndemo na bino ti. Sala mosala na yo. Sala mosala na yo. Omona, omona soki bato baza bosala lolenge ya nga, so batinga na bunda na yo, na kobeta yo. Zela, zela. Awa toza na bino mpe botelemi mpe boloba na biso, totala. Problème ya érosion awa mpona bino bamama, boza kose plaindre biloko pasi. Toza na quartier Bangu. Érosion oyo mpe, donc tosuki nango, esukisi biso, ekomisi biso ntina suka. Tozoya kodéclarer mpo tozomona to tolobi ta ntuka tokosuki. Bino moko bosalaka nini? Nzelango eza, tozoleka boye na bamai to babakola bamama, ekomi na baproblème moko ya grave. Tozokoka koleka te, olonga na mai ya banda ti kuna. Donc bandako na biso ekomi na barisque moko makasi. Toza pembeni ya libulu neti ngai, toza lupango na biso eza mibale, eza ya kokangama. Donc soki nyonso mibale ekwei, toseke tokufi, tokufi mpenza. Tokoka koya kotala libulu te. Ntango ozoyoka da émotion, ozosala oyo na ndako, so nakomi ka place ya libulu nde libulu ezobukana, nakomona mpe libulu, nakwei mpe nakufi. Donc bosoutenir biso makasi. Eza na bandeko balekaki awa, bayaki, tovotaki bango ane wana, bamisusu mpe bamiyelaki. Ntango bamoni libulu, bakimi na bango biso. Me boyeba yango, bokozala kaka na posa na biso, mpo ata bovandi place wana, lobi biso bolingi bavote, ezala kaka biso bato kovote bino. So bonéglige balabala oyo, moyen mpe boya mpona bato baya kovote bino ezala te. Donc boya bosala effort, bobongisa biso libulu, boluka mpe moyen botiela biso ata pont soki bokoka na koranger libulu nyonso te, puisque po nazomona député moko soki na commune moko ya Kimbantieki atieli bato mpena po moko ya swe. Est ce que ah, soki baranger bapango moko, batili biso po mpe kokota te, ekota, batili biso pont te, puisque toleka ata na bamai na babiloko mosusu ya mike mike, makolo mpe ezala biso kimia. Moto akotambola boye, aye akweya, okende ndako boyo, abukani, akendeki kotoka mai. On dirait toza na bakonzi na mboka te. On dirait badéputé biso tovotaki kala baza te. Bango bamoni bazwi baplace na bango, banéglige biso. Mais tozotekaka epa Nzambe alolo, asimbaka mitema bato, asimba motema na bango, baraisonne biso mpe basala biso to nango posa.